finisse d'abord à faire mes trucs. J'arrive là vite vite pour qu'on en parle. Bon week-end, hein? Bon week-end à bato nyonso. Baabonné na ngai nyonso, bandeko na ngai tout botala nga bon week-end. Bosabone, bosabonaka na chaîne na bino Likamba na télévision. Bosabone kuna massivement na Likamba na télévision, botiela nga ba like, tokota kota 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 bongo tosolola yango bien là. Naza na Istanbul, Istanbul mashala. Bomoni nga nao ndenge nini? Noki babi na tie tioko, dati ya babysitin, dati dati, eh, dati ko munene, eh, dati boye boye. Tobeta lelo lisolo affaire zemi. Naye tosolola. Bomba bomba pe mabe. Dati eh, dati dati eh, dati eh, dati dati eh, dati boye boye, dati boye boye. Nani? Tobeta lelo lisolo affaire zemi. Ya koloba eza. Il faut tosolola. Trop c'est trop. Nazalaka pe mwana moto. Hein? Nazalaka pe mwana moto. Trop c'est trop. Dati eh, dati dati eh, dati kuna asalaki boye, dati azongisaki, dati azongisaki, dati azongisaki. Bon, lelo nga moko ye na ye. Bluetooth mode. Botuna nga nyonso boyokaki mpo na nga. Ah, eza awa. Mituna nyonso bokai mpo na nga. Nga moko yeyo. Nga moko mokolo makambo yeyo. Botuna nga. Nga moko nde mokolo nzoto, nga moko nde mokolo makambo. Nga moko so mpe nasala mabe, nga nde nasala mabe. Botuna sikoyo nga, nga moko sikoyo nabanda koexplike bino. Mpo eza makambo na nga. Bolobaka na nsima mokongo na ngai te. Mokongo na ngai ezala na matoi te, ezala na miso te. Nga moko moto ngo bolukaka boloba makambo na yeyo na ye. Nga moko na ye. Botiela nga ba nini ba ba like ba nini. Ça n'est de trop. So bato balobaka te eza te parce que balinga bayebi koloba te te. Mpo tolingaka nde koloba te. Mpo tolingaka nde koloba te. Eza nango te comportement mutu tu afandi kaka banda koloba loba kotyakatya makambo. Non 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 non. Non non non. Nga moko moko makambo na ye. Oyo aza na likambo kotuna nga, ayebisa nga. Soki oza na numero na nga, benga nga, tuna nga mo makambo makambo. Soki oza mpe na mposa kotuna ngai te, ofai na yo. Kobeta masolo na ngai na nsima mokongo te ke. Non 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 non. Ya vie na nga, nasala mabe, nasala malamu, eza nga. Nga mo nde na omema nini fardeau na nga, nga mo na osala. Makambo na nga boloba te. Boloba te. So bo continuer bana otanga ba kombo na ngo tia siko ba photo. Mpo na moni bino bolingi tokenda nango bongo. So moto afanda kimia aloba te nini eh bonesi bomona nesi bomonele moto amonela nga aza pe te atikala mpe ozala pe te ozala pe te ozala te toyebani peti nga mo moko makambo nga mona ye soki oza na mposa koloba makambo na nga nga yeyo nga mo napesi bino opportunité botuna oyo akofinga afinga ngai boloba na nga bofinga tata na nga te mama na nga te nga nde nasali mabe boloba na nga mpo nini soki motu kaka azwi ata mwa opportunité kaka kozwa ata mwa ata mwa 3 personnes bayebi ye fo bolingo bolingo kocréele baproblème mo mpo boyebi kaka akoka koloba te mpo akobanga bakopiblie bakosala nini bakozongisa nini bakosala wana ezalaki dadi ezalaki pa dadi eh ezalaki pa dadi dadi na dati baa motu moko te dati ya motu mosusu dadi pa motu mosusu ezalaki papa ya biso ezalaki nga te ke obande kotya ye bamakambo eh, ya dadi akoka makambo te nga nakokaka yango nakokaka nakoka makambo excusez-moi opema lisusu te mpo na nini yango mpo na nini nanga sombela nga billet avant naya. Oh. Zoba, hein? Ngai mobali nini watiaki nga zemi? Bomona ndenge congolais alingi kotika bato, alingi komona bato bazala na mwana kweti. Apparemment, du mal à identifier vos mots, hein. Si vous pouvez un peu répéter ce que vous venez de dire là. Répétez quoi, papa? Répétez quoi? Ce que vous venez de dire là, parce que je ne vous ai pas bien capté. Non, je te parle pas, je parle à mes fans. Ah, ok. Je parle au public. J'avais aussi un petit message à lancer aux fans, au public. Le message était juste, moi je parle souvent de Jésus-Christ. Hein. Quand je suis connecté, je suis sur les réseaux, je parle que de Jésus-Christ de Nazareth. Le Jésus qui t'a aimé, celui qui t'a créé, celui qui t'a choisi parmi les vivants aujourd'hui. C'est de lui que je parle souvent. Vous voyez? Bosabona no na chaîne nanga, bosabone. Attendez, attendez s'il vous plaît. Bosabone na nini na chaîne nanga, botiela nga ba like, ba j'aime, tosolola. Nyonso ezala ya koloba na TV te. Vous comprenez? Donc, Je reviens dans 2 minutes. 2 minutes. Je reviens. Je reprends le live. Écris-moi en privé, s'il vous plaît. On va parler ça en privé, s'il vous plaît. Parce que moi, je suis en live là. Je suis en live. Je suis en train de parler avec mes abonnés. Namoni baokomela ngai ebele awa, nayebi te nana ngo afundi ngai. Naka na de numéro ya WhatsApp. Nalobi boye, bapekisi nga awa, me tosola mwa moke. Nalobi boye, rome naza nango eza moko, Nalinga na mambo bémission te. Biso toza na biso makela mabe, baobambelo makambo bwebwebwe, olono makambo ebele ebele. Totya na se, totala nde Nzambe amema biso. Nga nayaki awa, nayebi makambo na nga, nakobanda mpe te kolinga kobeta masolo na nga partout. Eza vie privée na nga, eza makambo na nga. Esali ke nafanda, nafandi oyo elekela ngai, elekela nga dalipamba kaboye oyo ntinga nayaki awa. Ngai naye na zemi yango, nakimi na Kongo yango, nayebotawa yango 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 da kutu eleka. Eza makambo kutu teke ebima kutu lelo, eza makambo sikoyo eleka na nango déjà, toyoka na biso yango mpe sikoyo. À chaque moment, à tout moment, à tout moment, à tout moment, à tout moment, siko chose grave ekomi sikoyo kobengaka biso mpo bamenace, banini, kofinga boye boye. Sikoyo finalement, ata mpe naza na zemi, sikoyo esali nini? Napesi yo, simbela nga yango, napesi yo, mema yango. Soki okalikile bana na ye ti sikoyo, zemi soki na ye seke zela 7 mois, 7 mois, zemi ya 7 mois ezala boye. Na ye nayaki kosala nayaki ko nayaki ko kosalisa ba ceinture na nga en fait ba ceinture na nga oteka ba ceinture mpona kokomisa libumu plat. Sikoyo mwasi azemi, mwasi azemi alinga asala taille pendant aza azemi ete bino bobolobisa bato eh? Eh? Mwasi aza na zemi alinga asala taille, asala boremake teke nazwi taille ata naza na wana na mwa bassin na nga, mais mwa libumu na nga moni mpoka nakolakisa libumu na nga na TV te. Comprenez, monike quand même mwa libumu na nga déjà ekiti mwa ndambo. Nana ba ceinture na nga, nayebi te ceinture na nga natiaki ngo na mpo mosusu natindaki yango daya na Belgique, mosusu eza na Paris, mosusu eza za libanda mboka. Nayebi te, nazalaki tikala nde na moko, nayeba te so natiaki yango wapi. Ba ceinture ya mabumu, soki otali na nini na TikTok na nga, bomona naza na ba ceinture na nga mabumu oyo na banda kosalasala wana. Bato mpe basanga da ba commande mosusu mpe deja nati natindela tindela bango en fait. Sikoyo nalali ka boye, mabenga mafinga, kobenga kofinga, kobenga kofinga, kobenga kofinga. Sikoyo ti bozofinga ngai ti na TikTok, ba message bauti olakisa nga kaka sikoyo nde nini ya korépondre. Soki moto afingi yo, faut kokota so mpe na elongi na ye, kotia, faut obimisa so mpe message na ye likolo, biloko mo babongo mpona korépondre bato. So bokoti, bomona nde baofingafinga nga. Mpo nasali bino nini? Mpo nasali bino nini? Moto ya moto aosala vie na ye. Soki nazwi zemi, est-ce orpheline na liboso azwi zemi na mokili eza dati? Nga naoki 30 ans na bebe te. So na boti, mabe eza wapi? Soki omoni soki omoni naza na zemi, yo mpe kende zwa zemi na yo, Ah, kuna Turquie baotya bato bazemi bichacha. Namonaki yango na hôpital moko boye nakendaki, batiaki yango, bazolakisa bato en fait bakozwa mpe zemi, baplace o zemi. Ntina oloba boye, nayebi bato naolobela, aza mpe moto moko te nayebi na nga na même na bavoice ti otonga nga boye boye. Mpo na nini? Mpo na nini, Mpo na nini? So moninga azwi lipamboli ya moninga, esalaka bato mosusu motema bien te. Mpo na nini? Tomonaka ndenge naza na Turquie, nde na bonga, on dirait mama otuna bato baza na Turquie awa, otuna bango, otuna bango bato baza na Turquie awa boye, ndeni topasaka bavie na biso awa. So moto aza na Turquie awa atindela yo ata 50 $, il faut pesa ye merci, hein? Parce que la vie n'est pas facile ici, la vie n'est pas facile. Toa na socialité elo mo te, mais tovivre. Bato baza na félicité bango, basi na mibali, je vous félicite, vous êtes des guerriers, Toi 14 ans nga mosali nosala non pas mosala, nasala te, nasalaka na cope nanga kaka nde natindaka biloko nanga kaka cope, nasalaka yango wana, nasala te. Mais ntango mosusu olelela nga mosusu 10 $ nanga ya pasi na otindeli nani tel, pesa ye asobatani, oke etiolanga e ye mpena naosengi mbongo, okabela nga 10 $. E yaya, biso 10 $ eza 200 lira, 200 lira ndesi nganga mo boye nakosalela yango mpe wenze mpe nakolia yango mpe une semaine, mpo nga naliaka nanga biloko nanga oyo motema na ngai elingi te. Babokola mabe te, kovanda calme. Navandi calme 7 mois. Ese boyokaka esi naloba, esi naleka na émission moko naoloba n'importe quoi? Bana na ye, so bomonanga naleka na émission moko naolobaloba? Non. So naoloba eza parce que ndeti lelo, ndeti nga sikoyo nasali nini? Bani mobimba nini kofinga nga? Nake Point Noir, botala na YouTube nanga, botala mafinga ya Point Noir. Kesimba kisi. So nasimbi kisi, yo mpe kesimba kisi. Hmm? Moto ya moto na ngolu na ye, moto ya moto na grâce na ye. Grâce na yo ekolonga yo te mpe koma yanga. Tokolala mpe mbeto moko, mais tokolota ndoto moko te. Hmm? Tokovanda mpe lupango bo moto moto abima na nzela na ye. Tokovanda lupango moto moto aza na porte na ye. Tokolota mpe ndoto moko, mais moto na moto ezala na ndenge na ye. Po arrivaka mpe oloti ntele akufaki, ye mpe kuna oloti ntele akufaki. Mais ntango olingi obeta lisolo omonaki ngai nde nalotaki yango, tobandi kokende boye, ntango tokomi kuna batuti wana bazongisi bazongisi basali boye, après ye akufi. Omona mosusu bakobeta ngai mpe na olota akendaki boye, alalaki kaka boye, alamuki te. Moto na moto aza na ndenge na ye, Nzambe amemaka ye ndenge asalaka makambo na ye. Totika motema mabe. Soki tozoloba te, tozobokola mabe. Totika motema mabe pendant que bato wana bolobela mabe, baloba makambo na bino te, bakipa makambo na bino te, bango kutu balingaka bino bo avansaka. Totika basali comportement ya soki mwana bato asali boye, okovanda boye, bozwi ba numero na nga, botietira na basilence. Tala nga nayebi informatique, nga asali informatique te. Bozwa ba numero, botiatia na basilencier mpo botalaka asali nini, azongisi nini. Ay bozwi eloko na tie, botindeli mutu, bocapture, botindeli mutu kuna, mutu yango so acapture asali nini, atindeli nga so capture, botyanga wapi? Soki yo moto osala bongo, mama mobimba okobotanga, okoki kobotanga, okoki kobota te, okobotanga. Na mama yanga abotanga na 18 ans, akufaki na 34 ans, akufaki na jeune, akufaki na 2000, soki 2000, 2011 ero akokozala ba 44 ans. Bo ba génération ti na mwana na bino, naza camarade na bino te. Pourquoi bolingi kotika nga kimia te? À tout moment dati kaka dati dati nakimi bino Congo na ye awa bozolanda kaka bozo ba voice banini bani, pourquoi po nini bokotika nga na pema te? Botika nga mpe naza l'aise ko nafanda mpe ti. Bino bokanisi bamakambo nga nalekisi na ba 2019 20 nini, so nazali nerf solide te, nazali na Nzambe te, mais mosusu mpe bokundanga déjà ko nazwa AVC, nazwa AVC to nini nango. Nakomelaka nanga bino te, nabengaka nanga bino te, natunaka nanga bino te. Eloko moto nafanda na nga, nakoponaka bolinga na bino nga te, nalingaka bino, bolingi ngai te. Siko nasala nini? Nasala nini? Babokola mabe te, nasala nini? Nazwa elongi na ngai, nakata motu, natikoma otambolaka kingo ya pamba mpo namona makambo te. Non, po alingi ngai tofandi, alingi ngai te totiki. Botuna bato baza ngai nauti obelawa. Donc bozala nalakisa bino, nalakisa bino bomoni, bomoni oyo awa médecin soki awa mpo moto malade akotaka ye moko. Médecin soki okoti, asala neti banini na nini boye, batiaka yango na nini, na comment dirais-je, batiaka yango na CD. Fozwa yango sikoyo, otia yango na nini, na nkombo eloko yango nini, yango luka kopesa bakomi nkombo na ngai, nkombo na ngai yango Dikambala, moni Dikambala dati. Me boyika sango kaka nakufaki, nauti obela deux fois, nakoti hôpital awa na mboka oyo. Okoti mboka moko hôpital, mboka moko social eza te, oyo faut yo moko futa bapropre moyen na yo futela yango hôpital. Botuna bato baza awa, hôpital awa eza ndenge nini, botuna bango. So balandanga, baomona, bayebi. Pendant ngai naolekisa bamama moko boye, soki otala sikoyo oza na papa te, oza na mama te, to mosusu mwa 1000 francs na yo ya pasi, mwa 10 dollar na pasi, okonomisa ye, to mosusu osala likambo no moye mosusu obima ta Congo, pouf, mbongo yango pouf, nyonso esili, obandeli so vie ya zero, obanda so koekonomise, obanda so osala boni boni kotyaka moto makambo. Nasala bino nini? Nasala bino nini? Nani se abenga nga, tuna nga ta nde nini, boni, oza bien, sante eza bien? Nabenga wana peso mbote, azala na ye te. Epo na nga na mafinga wana nde makasi o bacamarade na nga baobenga nga yango ku te. Mafinga, Excuse, namona yango obenga ngai. Bébé, ça va? Oui, mon mère, boni? Naza bien. Namoni ka obenga na numéro ya mosusu mpo na direct. Eh, bobandi lelo, eh? Ah, yo omona nga na direct? Te, ekati te. Ngai nabenga na numero mosusu. Oyo numero na nga mibale, ozala na oyo te, hein? Mpo na moni obenga na video sikoyo na ngai, natuna eya mpe na tableau moko boye wana, on dirait yo moto obenga nga to on dirait, nayebi te, on dirait yo be moto mosusu moto abenga nga boye. Eh. Nabenga video. Ah, babilamba, ok. Action, zana tia video kasi. Toi na baby la donza na nini na nini. Ba tourner, eh, ba tourner kuna na Congo. Film, film na biso tosalaki awa. Baby, pesa ba fan na nga mbote, balingaka yo mingi. Mais Lulu, nalingi bino mingi e, namoni bango. Action. Alo, ya Dati. Bébé, allo, boni? Ya nanga mwana poto e, yaya, ata ndenge ebwaki nga. Nayebisa yo. Ebwaki nga ke mal. Encore yo nanga tozalaka tai moko. Excusez, non, je suis oyo mikusa batieli balata na ville. Bébé. Ndumba e alobi ndumba mutasi yango, ndumba alobi e. Bébé azwaka bien mano. Ndumba mutasi yango, ndumba alobi e. Tindele babasket. Ye naza na opese te, ye afingaka nga te, na opie te, ye afingaka nga na opese te. Eh, na opese te. Dati, boni bébé? Eh, wana libebe lichot, yo fingaka nga te. Bebi, nazala ndeko na nga ekasi yo, yo olingaka nga te. O ndeko na yo. Ndeko no, ndeko na nga nini mpo lingo osenga? Mwa mama. Bébé. Mama. Bébé. Okokinga bien. Nayebisa o kitoko wapi? Ih, yo obwaka ba ye na opese te, na opese te, atonga nga te. Eh, natindeli yo passeport, eh? Dati e. Yaya. Papa, boni kuna? Moke moke kaka. Makambo makambo otonganga mokolo na bebe atindeli yanga audio, nayokaki yango, nasepele nango te. Nazala leki na yo, so likambo eza, fo obenga yango, oyebisa yanga, eh. Ya ya tika yo ozolanda bebi. Bebi babilo mosusu aosala eza triki. Bebi ayebi kosala telefone makasi, ayebi kosala telefone makasi, donc akomi otrike bavoix et tout ça. Yo mona ye video, so omoni olingi omona preva, tinda o video. Nga mpe nde naza na opeba mabe no. Lobaka batindelo nini, robe to nini? Mwana mosusu oki osala, oki osepela te yango te, mais na ovanda te na ntongo na Dati nano na bebi. Wa olepanga, toyebani. Yo ozala loko ozala mwana mama ya biso te. Batindelo ni robe to nini yango? Batindelo nini robe? Yo olinga ba robe na ba jupe. Survêt. Ya ba griffe ba puma ba Ralph Lauren taka yo mm. ezala bien. Naotindela o problème eza te, naotindela o kasi nga na mwana mama mwana me soso nanga tiaka écouteur, soso nanga tiaka écouteur, ayoka te, ayoka makambo na biso te. Eh, ye alingaka te. Eh, ok, c'est bon, ça va bébé. Eh, na otindeli te, yo nanga to même na otindeli te, ye alingaka te, na opesi te. Eh, yo nanga to même moral. Ça va bébé, ok. Oh, ma complice, oh camarade nanga baby, baotourne kuna na Congo. Eh, film mo tosali awa, eh, tosalaki déjà awa et après sikoyo bango baosangisa yango kuna. Après tosangisa yango nde tokojoue yango sikoyo, ekota na chaîne na ngai, eh? Dikambala Télévision. Dorcas Kulumweni, camarade na nga pembe. Dorcas, okobenga ngai na direct oyo, s'il vous plaît, benga ngai, naza makambo fo nasola na yo. Mais eh, bolimbisa nga, Dorcas wana aza camarade na ngai. Dorcas tokutana ne boye na ba 4e primaire. Dorcas tokutana pa, pa mese Thomas to pa mese kaka pa madame Zima. Quatrième, quatrième to troisième. Do Dorcas, appelle-moi, benganga na nila direct ana makambo nangi natuna yo mpo ezala ezala na troisième, hein? Ok, nangi makambo nangi natuna yo, makambo moko boye, ezala te ke na nalobi nango na privé. Nangi natuna makambo moko boye na ligne awa, omeka mpe koéclaircir, eh, mo makambo moko boye naza nango awa. Eh, nazonga na Bellevue, na Belle TV, Belle TV nde Bellevue TV yango okoma bongo. Oh, naza na kini te, moyen na tourne na Congo eza te. Omoni, mpo na tourne siko na Congo nandi na posa. Dorcas, Dorcas, benga nga non, s'il vous plaît, benga nga sikoyo. Esi nabikaki, yaya, Nzambe abikise ngai naa na Congo te. Donc mpona tourne sikoyo na Bellevue TV, au moins ke tata soki bakomi film mo boye, esenga neti ngai na tourne, comprendre, bakosala ngai neti signe awa, ata mosusu dati e nde oza kuna, botournele biso na bato boza kuna, botournele biso par exemple tableau boye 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 boye, histoire na bino kuna eza boye, mo ndenge ezalaka. Eh, sikoyo so biso totourne, ye moko ayebi ndenge ya kosala. Botiela nga balike, bopartagele nga video fait, ye moko ayebi ndenge ya kosala. Après bango nde bakozwa yango, bamonte kuna, bayebi nde bakosala kuna. Meke ngai mamo na tourne ana pese film, ngai nayebi film bakotourne te. Moyen sikoyo na tourne elingi ngai matamo wapi? Moyen na tourne sikoyo eza te. Omoni carrément mpa bato nyonso mpo na tourne awa, bon, bango mo nde bato, bango mo nde bato ba babenga, babengi ke bamoni ke faut, il faut po tournage mpe esengaka mpe casting en fait. Omoni, ntango mosusu bachaîne na nini bango baza nango wana, e rôle na ngai eza te. Ngai nazala nanga na rôle ya makasi te, ngai naza nanga remplaçable na moto nyonso. Omoni, ngai mpe kutu nayebi mpe théâtre mpenza te, mpo ngai na apres na yango. Bango kutu nde baza bato mo, bango nde baaidaka ngai mpona na nazala quand même na ligne quoi, na comment je peux dire, nazala na lignée. Dorcas, je vais te parler, mais Nini, ah, Align ici, s'il te plaît. Parce que nga nayebi te comment ça se passe pour te faire nini ya kosala le demande là. Attends, d'abord je vais essayer. Ça se passe comment? Mpo nabenga yo. T'es occupé? Te Dorcas, nalingaki nabengo na video mpo yo oza camarade na ngai ya talaka, totangi na yo banda touti no banda na troisième primaire ti tokomi lelo, tozalaka kaka nde toza bongo. Nzambe asala biso ngolu nde biso tu tokola, moto akufa aza te. Ah d'accord, je comprends. Eh, biso tu tosukola makolo, yanga mpe nanika makolo fort nde tovanda bongo. Nzambe asala biso ngolu na biso tu nde toza wana, moto akufa aza te. Totangi bao mpe bakataki bakataki bao mpe bamoyen ezalaki mpe te, ezalaki mpe te. Ata nga openga mpe nakataka na nga, me Nzambe na ngolu na ye atindelanga mosungi. Makambo wana kutu, makambo ya baklasse na nga, na oloba ngo, na oloba ngo na moment oyo esenga naloba, na oloba ngo nde nini. Nzambe asunga nga travers ya moto atindelanga, mama moko motema malamu, mama Olive Lembe. Nayebi te mama, nayebi te, nayebi te mama. Soki so natangi koma mama, nayoka motema ebetanga ndundu, nayebi te. Nzambe apambolaka mama mpo bolamu na ye na vie nanga eleki ebele. Nakozala ingrate te, ke nazala ingrate kini non. Mama sunganga na ndenge mo boye, mais moment nango ya koloba yango ezali nango. Topesa temps na temps. Mama, mama asalelanga ebele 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 ebele. Donc je disais quoi? Baninga na nga, baninga na nga, tobanda na bango banda bomwana na ngai, nabenga ye. Na Bamba baye baye, le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Tozalaki confine, me na ngongo oyo YouTube edeconfiname na Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Télévision. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye, tala. Bosabone vraiment massivement, massivement na Mosakoli Shako TV. Tosabone massivement na chaîne oyo, Mosakoli Shako Télévision. Kuna place tomona babiloko akanda. Bokobanda komona bakomedi ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV. YouTube ekomi elengi. Ya komona baguide. Oza na besoin ya kotala bateatre ya bien, baémission, bahistoire ya solo, bamagazini ya bien. Koseka eleki na kosekisa na koseka. Nga moko papa woko naza wana. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Télévision. Chaîne eza moko.